Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu bandeko na ngai bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani mbote mingi na bisika biso bino bozwami pe bonne fête. Nous avons souhaité bonne fête. Pourquoi? Parce que lelo ezali le 12 février 2021 et le 12 février 1914 papa Simon Kimbangu abotaki mwana na ye ya liboso na kombo ya papa Kisolokele Lukelo Daniel Charles, ce qui veut dire que tokolanda ngo na émission na biso processus ya kokita ya tata Nzambe ezalaki na mokolo wana nde pona kobanda programme na biso toyebi ke lelo soki papa Charles Daniel Kisolokele Lukelo azala nanu na nzoto oyo nde lelo ezali 107e anniversaire na ye. Mais biso bakimbangiste toyebi kazali vivant pambate soki kutu bato oyo ya mokili balobi que les morts ne sont pas morts et surtout biso bato toyebi bonene ya bato wana na mateya oyo bateya biso toyebi ke bapapa na biso misato batika seulement nzoto oyo ya mabele pona kulata nzoto na bango ya nkebu ndenge ezali bomesano lelo ezali mokolo monene ya mwana tokozanga te kopesa mbote pe ko souhaiter oyo tolingi koloba bonne fête na bandeko nyonso bazali kolanda biso déjà lokola tomoni kuna papa Gerardo Géry Gracia vraiment ozongeli émission na yo tosepeli papa pied gauche Israël Milweki tomoni pe papa je crois Gabi na maman Marie-Colette Yefakuna na Londres na ba etutangi kombote te souhaiter bino bonne fête. Mais avant toute chose te souhaiter bonne fête na progéniture ya papa Kisolokele nyonso nesika nyonso bango bazwami ya papa Dialunga na Kiangani Salomon Paul pe ya papa Diangenda Kuntima Joseph pambate bango misato wana bazalaki mutu moko lelo zali fête ya papa na bango to kabola te onini bango nyonso te souhaiter bango bonne fête parce que nous le voulons ou pas bazali bana na bango nde tokozanga pete tozali ko souhaiter bonne fête na tous les volontaires kimbangistes pambate fête yo ya lelo ya papa Kisolokele et pesamela na ba volontaire. Pourquoi ba pesa na ba volontaire to kotala ngole to kokoba na masolo parce que papa Kisolokele était le premier volontaire ya église kimbangiste. Il a fait beaucoup de œuvres biso to vivre yango to moni yango to kozanga te ko témoigner ne to pesipe bonne fête na ndeko na biso papa Martin Matuidi na molongani na ye mama Lukombo yazali coordinateur ya l'école conventionnelle kimbangiste kuna na Kinshasa mama Lukombo igete to pesio mbote papa Charles Konde yazali président ya Ishi Kingaliema Elombe to pesio pe bonne fête. Tozangi pete ko souhaiter bonne fête la famille Kuyenga et sika nyonso bazwami parce que koko na bango to papa na bango lokola mama Pepe moi c'est papa Alpha Ndoma si tata na ye papa Kuyenga oto banai ko benga papa un morceau de bon appétit il y a qui cuisinier il y a papa Kisolokele neto pesi pe bango bonne fête papa Lambert makomi mo ya ratelki mo pandi sango ya papa Simon Kimbangu Kiangani bonne fête na yo tobosani pete ya kosala kana yo papa Tony Diangue na JDK bonne fête ye par la kaki biso ke buta mulo ekosila te na kotia libaya donc kotia libaya lingo lobaki
akobenga muta ya koloba kinzoti po azowumela pe mingi. Papa Alexis Tekasala, bonne fête siko zwami. Papa Félix, révérend Félix Nkwanzambi, révérend Sidia Kisonga, bonne fête na yo pe. Papa Simon Bazei Diokiendo, yé pa benga ki biso kuna l'Afrique du Sud, pour nous souhaiter, pour encourager biso, pour soutenir biso, te souhaiter bonne fête. Papa John m'a dit bonne fête na yo, na maman Marindol. Maintenant que te souhaiter bonne fête, na batu nyonso wana, to kozanga pete, kotia la bango mundu le biso nyonso na otopesa limbote, pour na to fêter, les loza mukolo yesengo, ya fête. Parce que papa, dernier na lobaka na biso ke, na mikolo ya kubota na biso, na mikolo ya ba fête na biso, ba fenêtre ya lola ikozaka ya kufungwana, pona bosenga oyo bolingi, neto zali na fête, neto sepela, toyo kananu mwa mundule, oto ko sepela na ngo biso nyonso. Esika tozali biso nyonso, to pepa miswa, na biso pa batele loza mukolo monene. Processus ya Tata Nzambe qu'on a akitisa la Sainte Trinité a wanase et bandaki le 12 février. Yango balobi ke banzembo na biso kozala ka expliquer nzembo ezwamaka na 1992 bazoloba kati na bino mingi kati na bino bakowanga na nga tosanga comprendre nzembo wana te Kisolokele elombe biso nyonso bisika tozwami. Bonne fête joyeux Noël na papa Kisolokele Daniel Charles mwana liboso ya papa Sikokimba mbote na bino. Bonne fête Maman Geliala, Isiko Zwami, Yona Papa, te souhaiter pe bino ma bonne fête na bino. Bino nyoso boza kolanda biso, ba maman Sele, ba papa Dani Moufabala, bonne fête na bisika nyoso bozwami. Maman Tete ya papa Nzuzi, yoko komela biso, bonne fête na yo. Lelo zali mokolo ya fête to sepela. Akebisaki bandimi na nkolo nde bakolonga. Kembo ya bandimi ebelemi Kisolokele elombe. Mingi kati na bino bokoyanga na ngai. Kombo na ngai Kisolokele komi efingeli. Tokokota batatala ba mama vraiment biso yo. Yo ba mona ngozeki na le wana ndani ayebaka. Na 92 bami kombo na ngai Kisolokele komi efingeli. Lelo papa Kisolokele akoma kotuka na ndenge nyonso. Pona kozanga explication. Yango na émission na biso ndenge tolobi tosali trêve. Pour la émission ya mariage. Donc, tu as d'abord 3 émissions sur le papa Kisolokele Kobandalelo. Pour la toye bisabino, qu'est-ce qui s'est passé? Pas il te met la kabama babu. Tokundola. Azozela to comme si to pendanga na lingaka mingi na solo wana komo na ngaki Kisolokele kume efingeli toyoka malamu ikufana taikeko totika koyima bana tosepela ifale bango bakende balata nzoto mosusu mpe batindela biso papa Simon Kimba okiangani aya kokokisa oyo bango batikelaki biso. Papa Baswemi na mamele te souhaite bino bonne fête ya papa Kisolokele bino boyebisa biso nini o papa Kisolokele ayebisaka tobosani te révérend Mawawa ye azalaka koberger papa Kisolokele na ndako na toyoka solo.
nazali na bomo bino basoboyoka nazali solo soda etumba nakoba kakate nakozonga na mokili namema basoda ngai kisolo kelelo Papa Fei bonne fête na yo na Papa Charles Massamba bana nkamba alobi akoya na fimbo ya ebende coronavirus yango fimbo ya ebende Mungu na ya masumu Mungu na ya masumu na fimbo ya bibende sanza mitano tokolela ngai kisolo kelelo batatala mama je crois que mondule wana ezalaki mpona to se souhaiter bonne fête to sepela ezali fête ya esengo nde ndenge ezali komesana na biso sikoyo tokoleka programme na biso totiango tokobanda toujours na nzembo oyo papa Simon Kimbangu ngani atiela biso oyo photo bandelaka programme l'air news biso pe to corriger to kotisi yango na émission na biso ne tokobanda na nzembo ya bato nyonso oyo papa Simon Kimbangu ngani atieli biso ke photo yeba to pesa na ba conseil na mangomba nzambe alingi asala likambo mosusu soki tozotambolaka na désordre mikolo mpe ezali kopusana soki biso bato bondelaka tomipesi likambo ekokatama tokota na badésordre te ukantira mukimwana kyami ela mese salukia munza nzambi Shira nzambi ukatira mukimwana kyami ela mese salukia munza nzambi tusadile salukia nzambi mukeleka tosala mosala na nzambe na solo na bokuta te oyo ezali lokola serment papa Simon Kimbangu ngani atieli biso avant tobanda programme eske ngai na yo tosalaka mosala ya nzambe na solo na batongi kokosela baninga makambo salukia nzambi mukeleka enza ya mvima bagitwa vuluka toyoka deuxième couplet wa vuvukyame munzambi ya moyo kemuwa elikya na ngai ezali na nzambe abomoi na bato ya mokili te ata eloko nini oyo esalama na se ya ntango te elikya na biso totiaka na tata nzambe papa Simon Kimbangu ngani aza na tino atielaki biso nzembo ke totia elikya na tata nzambe soki totia elikya kaka na bapaster bato moko boye banini oyo baza kokimisaka bato lingomba okozwa ata litomba moko te baza kotuna yo moninga mukeleka salukia nzambi mukeleka enza ya mvimba bangitwa vuluka tusadile batata na bamama mena te toyendi nzembo na biso ya liboso sikoyo tokoleka na libondeli nde tokosenga libondeli epai ya papa Diangenda Kuntima mutu akotina ndenge batile biso na butu yo moko lakisi biso tongo yo moko osi oyibima oyo makoyela biso nsima oyo ya mabe bwaka yango mosika oyo ya kitoko lakisa biso yango bino moko bosi boyibi mokili esika nini tosi tokomi eloko nini ezali kobongisaka biso mbele na ntina nakoka bwana makila matangi epai na epai
yo nde ozali limite likambo yo olingi soko mutu alingi yango te yo mutu olingi yango ekosalama oyo elingi mutu soko omoni yango nde ezali mabe ekosalama te pamba te nde yo suka solo tozali koleka periode moko kosekana na yango te na bomoto na biso tozali kotala kango lokola eloko ezangi ntina kasi yo nzambe osi obomisaka likambo na yo banda kala oyo basekusi eye na kati na mokili ntina monene ezali na yango nde solo ozali kosala triage na yo moto mwindu alongwa wapi toujours keso wana ekolongwaka na biso na monoko te pamba te soko totali mpasi ezali na moto mwindu na mokili mobimba tomoni ete solo yo nzambe tatankoli yesu mosantu bobwakaka biso kasi na ntina na bolingo na bino bolakisi biso bolingo ya ndenge mosusu botindili mwana na bino yesu kristo ye akufala kuluzu mpo ate tozokubisama promese na ye tokoli bwana libwa bango bapataka kasi moko azangaki nakomi kuna te malamu nde nakenda kolanda ye me nakotinda mosungi mwango moyaki me biso bato mwindu pamba te tosi tomesanaka na bambalage na biso ya ndenge na ndenge tobosani nzambe tata nkoli yesu elimo santu okala misaka mawa bongisa na biso mpo te tobongisa mekano na yo tomemone ete solo tozali na responsabilité moko monene lata biso mpo te tobongisa mekano na yo yo nde obundili biso moto mobimba etomba ntango satana ngalaki tozali eliki ete etomba yango kobondela biso yango mpe moyo mobimba ntango takotambola na mokulu tokoyingana na kati na esobe na kati na nzambe tokanda mpe esika ndenge na ndenge makolo na biso makotiama ebele esika oyo makolo na yo malekaki yo opesi mpe moto mayele abongisi bavoiture bakamion batramba masoba baavion biloko wana bizalaka nokinoki ekomisi moto esika biso tolingi kasi tuni na makambo sika te makambo mpe ezala na kimia lakisa biso bolingo na yo tata nzambe nkolo yesu mosantu pate totunga mboka na yo ndenge osengeli yango kimia na njutu mpe na bilimo na biso kimia na kati na mokili mwa biso kimia na kati na afrika europe amerika asie océanie na kombo na tata mwana mpe ya mosantu amen amen. Tata ma maman, je crois tolandi libondeli ya papa Biangeda Kuntima ezali profond nde sikoyo ndenge ka toza kosalela programme na biso na basuggestion na bino boza kopesa biso toko tanga mokanda mwanzambe totanga mokanda mwanzambe lelo tokotanga na Apocalypse. Je crois que chapitre c'est qui totanga yango mais ceux qui sont dans le chapitre Apocalypse 21 de 1 à 3 parce que c'est là où réside vraiment le fondement ya biso ki bakibagiste tango bato bakotunaka nkamba na mino ezani. Mais pourquoi vous appelez vos papas là de Dieu? Faut que tangaka na Apocalypse 21 chapitre 21 verset de 1 à 3. Puis j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu, et la mer n'était plus. J'ai vu descendre du ciel d'auprès de Dieu la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, préparée comme une épouse qui s'est parée pour son époux. Et j'ai entendu du trône une forte voix qui disait: voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Il habitera avec eux et ils seront son peuple. Batata ma maman, je crois que tangi na Apocalypse wana. Nga na kolobaka tango nyonso. Ngai soko yeli ngai makambo moko ya o soki ndenge nini, soki eza na Bible te. Parce que papa Simon Kimbangu na Mbanzansanda, le 10 septembre 1921, batuni papa oza okendo tikeli bisoni ya Bible. Botala kaka nyonso na kati ya Bible ezali. Doctrine na biso ya kimbangiste nyonso ebima na Bible ti. Ndenge ba papa batikela kia. So moni mutu moko akoboko yelo makamoko eza na Bible te tuna ye eza na chapitre ni.
nyonso soki tokoliaka ngulu te soki tokolongolaka sapato soki tokosukolaka nzoto tout eza na Bible. Mais kuna na Apocalypse balobi namoni Jérusalem ya sika eza kokita na likolo epai ya tata Nzambe. Donc eza kokita wana se la nouvelle Jérusalem. C'est Jean qui avait vu ça. Et puis j'ai entendu d'une voix, une voix forte qui disait, voici le tabernacle de Dieu. Il viendra habiter avec son peuple. Nzambe akokita akoya kovanda na batu na ye. Bango bakobenga ye tata pe ya kobenga bango bana na ye. Yango papa dernier nazali koloba na biso tout le temps que biso bakimangisi nous sommes une race élue de Dieu. Même tant que molimo santo balobaki soko tali na Jean 14 ou 16 kuna balobi je vous enverrai le Saint-Esprit mais le monde ne le connaîtra pas. Mais vous le connaîtrez parce que il sera avec vous. Soko moni mutaza ko tia tembe. Papa si moki bangwana bobenga kazanza. Donc aponamité yazane le moana te. Epesameli na mutu nyonso te. Lelo loko les années mukolo papa ki solokele toko yoka mwa lite ya muke ya papa ki solokele ndenge aza te ya biso to fungola mwa matoi to yoka papa ki solokele pe toko leka na botama na yi. Pour lelo les années fête tika to sepela to yoka papa na biso. Mwana na elimu santo batata na bamama mama selo asatelemi awa atangili biso mokanda ya tata Nzambe apesi biso yoso to wana ekoki na makambo ya bolingo loyebi mvula oyo yali mvula ya biso ya bolingo epai nepai tokokenda makambo wana ka tokopesa kwa batu bayeba nini yango bolingo kuna na kokenda lelo te parce que mama sa apesi biso baoyo bakomprene malamu te bakamata buku na bango bible na bango batikaki na ndako kwa bakenda kotanga baoki banzembo nyonso to eleki awa souvent toyalaka distrait souvent soko tokomi na kati ya ndako ya Nzambe masolo yalaki ya libanda yango wana tokoniata na kati ya ndako ya Nzambe seke mpe ntango bakoteya biso tokoka malamu te batata na bamama toyali bandimi ya tata Nzambe bandimi ya tata Simon Kimbangu makambo nyonso tosala yango na limemia soko tosali yango ya mobulu kaka tokobeba nzela lelo nakolobisa bino moke botosi liboso tomoni bana balaki kutosa mingi na batata na bamama biso sotu toyalaki bana mike sikawa tukomi bapaka kotosa yadi bomumbu te société yo soto asali société na ye apesi mibeko ya société tata Nzambe asali biso alingaki biso telema mingi ati biso na mokili oyo apesi biso mibeko tosalela mibeko wana kwa tuzwa nzela tokenda kokutana na ye biso na kati ya Lingomba tokotiela bino mibeko nouveau te kasi mibeko ya kala yango wana totie yango mpo topesa bino makasi mpo tosalela yango ya solosolo so tosalela na solosolo tata Nzambe afungola biso nzela ya makambo nyonso sikawa
tukubana na bamindele, tukubana na batu bakulongole pai ne pai. Lingomba na bino, tolingi lingomba mingi, tolingi kukota na kata lingomba na bino. Kasi mibeko eleki makasi. Soko mibeko yali makasi te kana esengoya na bisu tukota na kata lingomba. Kasi mibeko na bino ya makasi mingi. Oye bamindele muntu bakuloba. Tuade depuis bomwana na bisu tuade kukumela masanga na bisu. Depuis bomwana na bisu tuade kubina. Depuis bomwana na bisu makambo yote tuade kusala mutakanisi bitu nzila alite. Kasi na sika na bino luadi trop sévère na kata mibeko. Yangwana ya kama pasi lumona bamindele bakukota. Kasi bakukosa ka bakukota ka bakuya. Makamo tata Nzambe yali makamo kusekana yangu te. Na 1980 avant que na poto na lumisa kibinawa batata na mama motindi nini lokoboko la kabana na bino. Sikawa bana mingi balingi kuokela lisusu tatate, balingi kuokela mama te. Tangu mususu so tutali bisu batata na mama tuali pe na foto. Batata na mama, je crois que asa kumi kama mutu nani wana ya papa ezali na nani eza mwa mulai tokomanda koyoka mwa malembe mais je crois to retenir l'essentiel toyoka nanu nzembo ya Noël à l'honneur ya papa Kisolokeli. Biso mbotama ya bango misatu wana nyonso lelo tozala mpona biso eza Noël parce que bango misato baza mutu moko. Tata na ba mama ndenge tulobaki tuutaki kutanga mukanda mwa Nzambe na biso siko tolingi kolimbola makamoni totangaki pe mbotama ya papa Kisolokeli toutaki kutanga ke balobi likolo bamoni Yerusalemi ya sika kokita epai ya tata Nzambe pe mongongo makasi molobeli Yohani ke tala tabernacle donc esika lieu oyo tata Nzambe akoya kovanda na bato na ye tata Nzambe akokita akoya kovanda na Jérusalem ya sika Bible mutelobi yango batata na bamama tata Nzambe ndenge biso tokosoutenaka toujours biso bakimbangisa différence na biso na bango ba mususu parce que nous soutenons la Sainte Trinité. Nous disons qu'il y a un Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Mais tous les trois sont un dans leur unité. Mais tout bon sanate bateta na maman
Malgré tata Nzambe baza misato kati na moko, mais moko na moko aza na musala na ye. Biso tozola na mateya o papa dange na teya ki biso. Oyo pe papa Simon Kimbangu kyanga na zolo bake. Oyo bolongola ki bozongi so batata na batikaki. Oyo bino bo baksaki batata na batikaki te bolongola. Papa Simon Kimbangu kyanga ni tata moni musa tata mukozabo azoloba. Papa dange na lobi même na kosala mutu. Tata Nzambe asala ki modelage. Asali ekeko. Mais keko wane bouja kite. Jusqu'à ce que Nkolo Yesu ayaki atie mai na makila. Makila na yo yaki ko sopane kulus. Tozana, il n'y a pas un autre nom pour avoir le salut si ce n'est pas le nom du Christ. Wana attribution na ye. Donc au début Dieu a créé le ciel et la terre, il a fait tout l'univers, son travail s'est limité là-bas. Aye ko sala moto. Jésus-Christ aye atie makila. Molimo santo aye a soufflé dans la narine ya mutu wana ya statue basalaki ne mutu atelemi. Yango bokomona même mutu soki akufi avant médecin asala constat ya décès à côté là si cette personne respire encore, si le souffle est encore là. Dès que le souffle est parti, tozongi squelette ndenge tozalaki. Mais tozongi na mabele parce que quand Dieu nous a créés, il avait pris la terre pour faire un modélage. Mais bango nyonso misato moto na moto aza na attribution na ye. Yango tokomona ke tangu Ange Gabriel ake komona na mama Marie. Alobi yo kobota Nkolo Yesu alingi akita. Po ya kosopa makila na ye po tozwa lobiko. Marie atuni Ange yo lobi nga na kozwa zemi. Mais nazaka na fiancé. Fiancé ona tosangani na nzoto te. Siko nga na kozwa zemi ya onde ni abi o kobanga te molimo santo akokita pa na yo. Donc, le Saint-Esprit, il y a une différence entre le Saint-Esprit et l'Esprit Saint. Le Saint-Esprit, et pouvoir naïe, c'est ça, l'Esprit Saint. Jésus mangeait, Jésus marchait, Jésus parlait. Et pourquoi le Saint-Esprit est là? Toi, allez là comme bon. Saint-Esprit, n'enga na koloba ngo, lokola linga kapeta ka ba Marie. Tango ekoki ke la Sainte Trinité est kita awanase. Pour eya ko luka ndenge to lani na libonde le papa de ngenda ke. Kolo Yesu le raye. Azim, il y avait 100 brebis, il a pu récupérer 99. Moko brebis moke mona na kate po ekimaki na zamba. Tango saraki le sumu. Et ce brebis wane zabana. Biso mutu mwingi. Tango to sali sumu to kimi na zamba. Na lobi na kei. Ben il faut brebis wane lukama. Datindaki Saint-Esprit. Alaka nzoto lo poso. Ya brebis we bungaki. De manière que akoka ko luka yango. Saint-Esprit lokola ya linga ba Marie. Aiko kitali susu. Na mama mwilu Marie. Pona. Lelo, la Sainte Trinité est kitanasi. Et puis, talaga ba Marie en moi, même maman qui va si loi, maman ya Simon Kimbangu kyanga, azali pe Marie. Ba tata na maman. To eko comme na circonstance, ya mbotama ya papa qui solo kelo to ni ko lobela. Puis c'est biso toza ko sala moi ba recherche pour recadrer l'histoire. To koki ko lobela papa Simon Kimbangu, papa qui solo kelo était ceux qui to lobeli ba parents na yeti, ba utaki wapi, bazalaki ndenge nini, ils se sont mariés comment. Mais nous avons déjà un rapprochement. Papa Simon Kimbangu. Abotami na maman, papa Kouyela na maman Louise. Quand papa Simon Kimbangu avait 3 mois, maman Louise a koufi. Atiki papa Simon Kimbangu, un bébé orphelin de 3 mois. Mais maman Louise, oya koufaki, azalaki na yaya na ye, komo na ye maman Kinzebe. Ne maman Kinzembo akozwa mwana grande sœur na ya tiki po abokola ye maman Kinzembo pelera zoki mwana wana Simon Kimbangu po abokole lui aussi avait un bébé une fillette il y a presque 3 mois wana o babenga mama Bikuta wana ya zali koko ya papa Mavango to tangaka qui intervient souvent qui nous donne aussi des témoignages papa Mavango o azali da
tiela kuna asalaka pe na hôpital ya Kibanze nde koko na bango ozomona. Donc papa mama Kinzembo azomelisa bana mibale mabele mwana ya ye moko na mwana ya na ya tiki leki na ye plutôt siko tokotala rapprochement pa inine utaki mama Mwilu en fait mboka na bango ezalaka ninkamba ningombe Kinsuka. Mama Mwilu bazali batu ya Kingombe. Kingombe zali un village à presque 10 ou 15 km de Nkamba. Soko le Kintimanti, Bazango yo Kingombe. Biso tozwa moi chance ya moto lobaka faut continuer ko témoigner. Puis ngai na kende Kingombe papa dia genda mutatinda ka biso na Kingombe na 5 mois. Apesi biso mutuka tozaki délégation ya enseignement. L'école qui était à Kingombe et quoi yaki na mvula ne papa lobi lo kwa pe bino bozali aboke lotal ya ngana l'école wa et puis boye ba qu'est-ce qu'il faut pona ba pesi nga rapport bana kuna bazota mati papa pesa biso mutuka pa ingana mona ki Kingombe mboka ya mama Mwilu. Mais tena nzambe nenga ko sala ka rapprochement na ye mama Tuba Nzenje Suzanne oya bota mama Mwilu ye mboka na ye Kingombe ye azalaki na pasi ya kobela tolanda rapprochement ya nzambe pe tokoya kokoma na kobotama ya papa Bisoloke. Dieu fait toujours un rapprochement quand il a fait son plan au biso ba français to benga les destins. Qu'est-ce qui s'est passé? Maman Tuba Nzenjo azalaki kobela une maladie de peau. Donc elle s'est grattée, donc son gars s'est gratté, mais qu'il a fait bien. On ne savait pas qui pouvait la guérir. Curieusement, papa Mfuka, yembo kanaye tolo banka. Awutaki akenda kusala ba commerce ne de village en village, ne aiko komana mboka wana ya Kingombe. Akuti elenye mwana mwasi parce que maman Tuba babanda ko sala ndeyeni. Soki moye bimi pona ba calmer ye ko krater wana batie ye na mouille. Ça lui faisait un peu du bien quand il prend le soleil et ça lui évite de beaucoup se gratter. Ne bazali ko tanda ye na mouille lokwa batandi makaya. Papa Mfuka ya tuni oh mais lengi mwana mwasi bo tandaka bo likamuni na bia papa to lembi to salisi ndenge nyonso abika kati. Yango to tiake na mwabi maladie nini o abi o maladie c'est un petit problème na mama moko to zane na kamba kuna comme na yeki Nzembo asali saka yango c'est rien ya solo ndeko kumba ayaki koloba sango baboti wana lokwa bazangi na bozo libiki ya mwana na bango ba memi mama Tuba epa ya mama Nzembo bolanda lisolo malamu. Parce que tellement nous sommes dit, biloko nyonso to comment on la livre. Mais comme les Kimbangistes ne veulent pas lire, tout le belakata na nenga les saponge, peut-être qu'ils peuvent retenir quelque chose. Telle siko be mission mo ko sale mana Londres. Un autre Kimbangiste a sale be mission sur le Kimbangisme, il a besoin de gens pour défendre le Kimbangisme. Ba musu to kende kuna et to comme beta ba poto. Parce que connaissance exacte. Les Kimbangistes nous ne voulons pas lire. Les Kimbangistes, nous ne voulons pas faire de recherche. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Bah, yé na maman Tuba et pas ya maman Nzembo. Maman Nzembo, yé wana maman ya papa Simon Kimbango, papa Simon Kimbango a tiré les pas maman Nzembo. On sait que total rapprochement. Nzambe a zoko Luka Nzela. Asia bongisa likamuna ye, mazo Luka Nzela. Bah, yé na maman Tuba et pas maman Nzembo. Mama Nzembo asalisi mama Tuba abongi. Azongi si maloba kuna na Kingombe keboya kozwa mwana bino abongi. Mais natango akalezalaki. Soki basalisi na bokoko. Ata basengi mbongo mingi te, mais faut ko luka moi geste. Tato moi ntaba, tanto moi soso, botiena moi 2 francs na likolo. Pour soki bosali ka ndengwana ekosimba te, maladie ekozonga. Il faut payer un petit rien là. Nous avons même lettre de la Kinzonzi. Donc, il ne faut pas penser à moi, casier, et tout ça, parce que beaucoup yangwana. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Bango famille, il y a Mama Tuba, balobike, bazwina lumbongo te, bazela. Mama Tuba bongi, a combien l'engé mwasi kitoko, ye kaka papa Mfuka wana, muta kendaka komona ye, aluli abi, ngapena na mwasi te, Mama Nzembo.
fi yango pa komi to habite na yebi soki ba botine ba kozwa bi ngana yina bara na ngai mama Nzembo abi mwana ba nga ko bali se bote zonga kuna pa ba botine yo moko yebi nzela yo mutokenda ko mona ye nde papa Mfuka yaki ko kende na kingombe babi mwana mwasi pe asi akoli tozo zanga kutu na mbongo ya kindugo zwila ye kuna pa basalisa ki libale salemi famille wana ba ye ba kamati moi un petit rien un geste symbolique ba péché pa ya mama Nzembo donc mama Touba atikali na ntambo nde mama Touba na papa Mfuka bakoya kobota bana mibali mama Mwilu na leki na ye kwa kia disisani tango mama Touba aboti mwana ne ya liboso alobi na mobali na ye par reconnaissance mama oyo mutu asalisaki ngai soki te lelo na yebi te ndenge na kufa tokende pa na ye po topesa mwana kombo na ye na bokoko na biso ba Kongo lero opesi mwana opesi mutu kombo donc ndoyi faut que nous présenter ye na mwa soso mama ndoyi na yo yeyo topesi ye kombo tout ça yo pe ndoyi obanda kosala ba geste après nde lero ba kei na mama Mwilu epa ya mama Nzembo mama Nzembo ayebisi mama Touba bi ngana na bandoyi déjà belé mais na lingi bopese kombo ya mama na ngai bongo mama nwango kombo nena ne mama na ngai kombo nezaki Mwilu ankondo bon lokola yo lingi kombo wana yango mama Mwilu donc mama Mwilu porte le nom ya mama Nzembo non mama Mwilu porte le nom de la grand-mère de papa Simon Kimba tozo lobela likambo ya rapprochement na rapprochement wana nini koya kosale mama papa Kuyela mwasi na ye akufa deja ka atikala na ye kaka bo esali ke ye pe kuna papa Mfuka awumela kite tango aboti kaka bana wana mibale papa Mfuka pe akufi lokola bakongo bakolobaka disu di fuidi nko kila diele beti la etolo donc l'occasion faisant les larrons le 2 tola na malamu Mfuka akufi atiki Touba veuve Louezi akufi atiki Kuyela veuf et les deux veufs se sont remariés osa komona donc tata ya papa Simon Kimba abali mama ya mama Mwilu Nzambe azoluka kaka sala likambo na ye parce que abi mama Mwilu na uti ko soyer loin azane laka faut la rapprocher et vous savez que maintenant na mariage reconstitué wana mama Mwilu ayena bana na ye mibale Mwilu na kwakiadi yepe papa Kuyela azaki neka na mwana moko papa Kuyela botaka mwana moko na lerwa awoya ko bota ya mibale na mama Touba nde papa Simon Kimbangu pa yena donc papa Simon Kimbangu vivait donc en transit à cheval tantôt il est chez son père quelques jours mais il vivait plus chez sa mère mais si ko mère na yango tango pe esalemi bongo donc mama Mwilu na papa Simon Kimbangu akomi kovanda ndako moko mais comme bazalaki ne cage écart d'âge oyo ngai lelo na bon nous ne condamnons pas mais nous continuons à faire des recherches bateau bazan ko luka ko falsifier année de naissance ya mama Mwilu non mama Mwilu est né en 1880 et papa Simon Kimbangu est né en 1887 bazalaki ne écart d'âge il y a 7 ans c'est ce qui fait que Nathan wana lokola bana bazalaki ko bala na ba jeune fille ba bande ko bala ba ona ba 14 ans ba tata na biso ya ba lèr wana bazalaki ko bala ba fille vierge itena la virginité ezate lokola biso sikoyo oke ko bala baza ko peso talaka bakata ya facture ya libala mwinda kolema bijou boy et pourtant muto ya dévierge mwana wana tanto asombela ka yekaka lipa batia manteka na koka ya plastique apesi 2000 francs ya transport a dévierge mais si vous muto azoya ko balela bino ye tozolo basiko pe en tant que toko tsaka moi kinzondi ne yende boko
belé na facture, et pourtant la fille n'est plus vierge. Mais ma tata na biso l'air, on a là-bas, ma fille, 14, 15, 7. Donc, la air, on a dit sur commune, 17 ans, et au Touli. Au Touli, ma parent, on a dit, on a dit, 14 ans, 15 ans, 16 ans. 16 ans, limite. 17, ma parent, ma commis, qu'on s'inquiétait. Oh, y'a Robala, toi, Robala. Bref, maman Mouilou était plus âgée que papa Simon. Il fallait là, avant. Et bah, si c'est ce qui justifie d'abord, d'ailleurs, cet écart d'âge. Les maman Mouilou, bakoya ko balaye, to landa malam, tout ça, balika mwanzabe. Nazolo banamino que Dieu a un plan. Papa ndompete lompata miambou, oya ko bala maman Mouilou, azali, akobenga, papa, kuyela oncle. Parce que mingi pe basala ke rere ya kolobake, papa ndompete lompata, azalaki oncle maternel ya papa Simon qui maman. Mais non, ça ne se justifie pas. Parce que papa ndompete lompata était du clan Kilaza. Or, maman, Kinze Mona, maman Louise, était du clan Kisenga. Donc, si réellement papa Simon Gimbam et que ndompete lompata était son oncle, ndompete lompata serait aussi de Kisenga. Or, ndompete lompata est de Kilaza. Donc, ce qui veut dire que papa Simon Kimbangu n'est pas le solo, leur maman Mouilou accueilli et pas ya papa ndompete lompata, n'est on dirait pas au bon bisaka ke fille a koyi ko kene musikate. Elle a un problème azane laka, il faut pas l'éloigner. Accueilli kuna na libala wana liboso, maman Mouilou na papa ndompete lompata, baboti pe kaka mwana moko. Maman Kitudia. Oh, ba papa bazaka na demi-sœur na bango ya na bango, oh ba pesa kombo ya maman Nelly, paix à son âme, maman Nelly qui sont donc Kitudia Nelly. Abotamina ndompete lompata, Simon Kimbangu pe koto atikala neti yuma moko bo, ako ko ba momite. So azuka momi oyo esimbite. Azuka ka boye, oui, puis c'est batma. Et biso, papa Simon Kimbangu avait même une fiancée na Kibula. Mais or ezali kamwa ilaka. Topo sanate ke tangu papa kuyela papa ya Simon Kimbangu na mama Tuba mama ya mama Mouilou babalani baboti mwana moko na kombo une fille. Donc papa Simon Kimbangu maintenant aura une demi. Donc papa Simon Kimbangu et maman Mouilou vont avoir maintenant une demi-sœur commune qui s'appelle Masala Victorine. Yewana mutabota ba papa Mabasi Pierre ba papa que dis-je encore, papa Lutoun Edouard, n'a misusu. Babota miwa. Sikoyo, papa ndompete lompata akufi. Awape, nous voulons, puisque nous continuons à faire des recherches, nous voulons rectifier quelque chose. Qu'est-ce que nous voulons rectifier? Quand papa ndompete lompata akufi, à Lobi, na Simon Kimbangu. Papa ndompete lompata était aussi polygame. Azali na mwasi moussous na maman Mouilou. Il pouvait aussi donner cette femme-là à papa Simon Kimbangu. Ma bengi papa Simon Kimbangu nkaka na ye, donc cousin. Cousin, nenge zali bokoku, mwasi aza mwasi moko malamu. Nous ne pouvons pas, mwasi na yo, ye. Papa Simon Kimbangu a discuté quitté, pour aye baki elaka, a zui maman Mouilou. Alors là où je vais rectifier, les gens disent que c'était en 1913. Pourquoi moi je vais recadrer? Parce qu'il y a un tolobi que biso tout ça la recherche. Tant que biso vandi biso tout ça la recherche. Tout ça sur la moi ma punition. Ça veut dire quoi? Moi j'ai approché maman Salou. Maman Salou nous n'a dit solo. Ayebi sangai parce que maman Salou la vandi mingi na maman Mouilou. Toko la na solo puis c'est na ebisi bino ke na émission na biso o to ça ko ça la série papa du solke. Toko koma ti na Nenga kende colonie de vacances, tina mabala na ye, tina nenga botelaki. Pour te lever certains équivoques. En tant que chercheur, s'il vous plaît. Et pour ça, là, que maman Salou la yebisi bisoke, maman Mouilou la yebisa kaye. Que tant babala nina papa Simon Kimbangu, elle avait des problèmes à concevoir. Elle n'a pas conçu si vite que ça. Baninga bakoma ki même ko sekaye.
C'est ainsi, tant où papa qui se loquait la botami, papa, Simon Kimbangu a pêché combo ya qui se loquait les alliés significatifs ne laka, yé maman Mouilou a bâti si yé un sobriquet ya Lukelo. Et maman Mouilou va expliquer qu'est-ce que Lukelo, biso toa ba Congo, Lukelo les alliés le kola ko se moquer, le dénigrement, kotonga, abantu bana kela bakele kunkela. Buna bavwanda kaka ba usalukia okela bantu kokela eza kotonga Lukelo, c'est ça. Donc je peux dire la moquerie, la critique, c'est ça le Lukelo. Mais maman Mouilou a baki ça qui kombo wana pona kolobake bozayi bosekanga mingi bosekinga pe mingi bolobaki na kobota te siko na boti nda pia ki sobriquet wana ya Lukelo. Oyo papa Charles akoya ko porter na l'air authenticité. Alors, si tel est le cas, donc faut te situer mariage à papa Simon Kimbangu na maman Mouilou vers les années 1912. Parce que maman Mouilou n'a pas conçu si vite. Ce qui va balayer en 1913, pour y avoir en 14, ça serait normal. Mais or, maman Mouilou a reconnu qu'elle n'avait pas conçu et maman Tsaloulou et l'île Bokolandalet au dans le solo, l'île de contemporaine. Azaï Golana, maman Mouilou, tout ça, maman Mouilou, Moutarina, Gotike, Naniba. On a tout l'équipe, bisoto recadré. Nous, quand nous écrivons, nous mettons que c'est vers les années 1912. Papa Simon Kimbangu, Toye Koko Masiko na maman Nalikambo, Babalani na maman Mouilou. Baye Kobota, moi na Yaliboso, na Kombo ya Charles. Donc, Babotiye le 12 jeudi. C'est fut un jeudi 12 février 1914. Maman Mouilou a tourné Papa Simon Kimbangu. Moi, na sikoto boti ya mobile. Okope sa kombo nini. Maman Mouilou akamwe. Papa Simon Kimbangu alobi na ye. Kombo na ye. Kisolo kele. Et pas na biso ba Congo. Ba pesa surtout les Bessingo. Ba pesa rabana de noms circonstanciels. Oh, soko yoki sunda. Donc bano bazalake. Abimela ki na sima. Excusez-moi. Tant wazako bota mabimisi liboso ba fesse. Ba benga bango ba sunda. Soko yoki mukoko. Eza mwana oyo ke tango azako botama na liboko ne na mutu muko soko yoki nkuya eza bano ke mama zaki ko bota nokite bake ko salise na banzete aboti nkuya ou ba pesa ka ba kombo ke akombo ya koko na biso kingani kombo ya noko na biso kingani mais mama Mouilou atali ke ezala na famille na ye kisolokela zake ezala na famille ya Simon Kimbangu kisolokela zake. Et on va peut-être rectifier les choses, mais on va rectifier la histoire ou pour recadrer. Papa Simon Kimbangu a donné à ses enfants des prénoms bibliques. Parce que papa Simon Kimbangu lisait la Bible. Charles les a la Bible était. Daniel les a la Bible. Salomon les a la Bible. Joseph les a la Bible. Et papa Diakanwa, qui contemporain, il y a papa Simon Kimbangu. Papa Diakanwa, Azalaki, Mouto, Bazaki, na papa Simon Kimbangu, papa Kisolokele na Boumouane. Tant Bazaki na Potoawa, donc papa, il y a papa Lutukebi. Donc Koko, il y a papa Prince Lutukebi na Faki Saint-Ouen. Papa Diakano Samuel a dit que, Bango Kombo, Bayebaka, il y a Boumouane, il y a papa Kisolokele, c'était Daniel. Là, nous supposons que Charles, parce que papa Kisolokele, a quel besoin baptême. La colonie scolaire, d'abord, chez les catholiques. Peut-être Charles, lui, a été ajouté là-bas. Mais Balobi, on l'appelait Daniel. Nous sommes allés Daniel à la Bible, allés Salomon à la Bible, allés Joseph à la Bible. Donc, nous optons pour ça. Les papas qui sont locaux. Mais nous avons bota manaye. N'est-ce pas la Bible? N'est-ce pas que Nzambe akokita koya kovanda na bato. Bato wa mayela mabe surtout mindele. Parce que vers 1910, étoile moko etelemaka dans le bas Congo, surtout côté kuna ya banani, cette étoile est restée pendant des temps. Ils ont éliminé bato bayebaki ke litam. Surtout bato epo ba mindele bazana misu minde bayebaki
Pour passer dans Molimo Centre on a quitté là donc et toi là ouais mon année na bako. Ya ngo mon na ba ya ko tonga mission wana ya vula. C'était pour surveiller pour balandi ba komi wana troublé bango me babi et ça la contre eux. Et ya ngo mona ke ba protestant wana bango mutu ya liboso bako bundisa papa Simon Kimbangu. Ba yebaki. Ya ngo mission wana ya vula ya ben se tonga ba. Parce que ils avaient vu cette constellation là. Et ça dit que tant on va comprendre, assez à Kiti. Allez, papa qui sur lequel la botamine en février, na juillet, guerre mondiale, il y a 14-18 et bandi. Tant on coloye sur la botamaki, il n'y a rien de nouveau sous le ciel. Ce qui a été, c'est ce qui s'est fait, et ce qui s'est fait, c'est ce qui s'était fait. Et ça dit que, Nathan on coloye sur tango Herode ayokaki ke mwana na Nzambe akiti asalaki nini asengaki baboma bana nyonso ya ba âge ya 1 de 2 ans pona Jésus pe baboma ye. Heureusement ange ayaki ayebisaki mwana Maria ke bokimisa mwana Yesu bakimaki pe wapi en Égypte en Afrique wana to kolobela aussi. Et na tango ya papa Simon papa qui solokele guerre mondiale s'éclater dans le but que la guerre, comme la tribulation, ses parents aussi vont vivre, moi, on a koufa. Mais nous avons à sali que, en 1914, à Kisiti Nzambe Tata, qui sont lequel, en 1916, sous la guerre, à Kitisi, Dialunga na Kiangal, Salomon, en 1918, à Kitisi, Diangé Napunti. Mission accomplie, papa Diangé Nabotami, quelques temps après, 2 ou 3 mois après, guerre, il y a 14 et 18 ici. Donc, nous avons la kisi, nous avons la tsaka na l'air en polo yesu, bango misatu, ba koufite, ba survivre. Papa qui solokele, tangwa botamaki, azalaki, kombo na ye d'abord ya ki solokele. Ce qui to landi yango, ki solokele, ça veut dire, on l'a découvert, on l'a retrouvé. Kombo wana papa Simon Kimbangu azalaki ba kombo ya bana ne nyonso apesa ki yango c'était lié na mission ya yela ki sur terre. Ça veut dire quoi? Qui solokele. Donc il y a la brebis là que Jésus avait dit que j'ai laissé un brebis na zuyete na kozongela ye. J'ai récupéré 99 mais moko mon anité. Nde papa Simon Kimbangu tangwaye na mission na ye amoni netike brebi wana e monani na loposolo yindo. Ce brebis on l'a retrouvé qui solokele. On l'a retrouvé. Papa Dialungana, ce qui s'était dit, Dialungana veut dire c'est accompli. Et Diangenda veut dire c'est que Jésus m'avait dit, la mission qu'il m'avait confiée m'est allée droit au cœur pour que l'homme noir soit. Donc, ces 3 noms sont liés à la mission. Et puis, sur votre livre, ces 3 noms, ils en ont 10 lettres, 10 lettres, 10 lettres. Et ça lit 30 lettres. Il est pas que vous avez 30 ans en prison. Ma tata, ma maman, tout ça, on l'a papa qui se loquait. Papa qui se loquait, c'était un enfant qui était attaché à son père. C'est pour cela qu'il est resté le témoin oculaire. L'air tata naye, na mars 1921, parce que papa Simon Kimbangu wakene ko kanga bandu kinakinia, c'était en 1921 en mars. Wanana bani musalata, bani musala le 6 avril. Ake ko kanga bandoki. Bazalaki na papa Kisuluki. Le 6 avril 1921, papa Simon Kimbangu azako kende na wenze yansona kinyenzi pona kusala koteka biloko na ye, nekolo Yesu alobi na ye, leka na ngombe ginsuka obikisa mama Kianto bazalaki na papa Kisoloke. Donc un témoin oculaire. Tango bakangi papa Simon Kimbangu leba première tentative ya kokanga ye. Ti akendaki bambanzansanda tout ça. Akeko bomba papa mama mwilu na bana mibale. Soki wapi vers Mandinga na banani mais
papa kisoloke la boya ki abingana kozala kaka na yo nde papa kisoloke azaki na tata na ye bakene bambanza nsanda ndenge toyoka na histoire pa papa Diakanwa qui était aussi na mbanza nsanda ke le 10 septembre 1921 avant papa dès que balamuki na tongo bamoni papa kisoloke na ke na zamba asali bouquet de fleurs afukami ayeko pia tata na ye le 10 septembre 1921 de papa na ye alobaki bon geste au bomoni mwana nga asali elingi kolobaki tango ekoki je vais aller me livrer tango toyokaki na nkolo yesu ekoki mpona bakanga ngai nde bazongaki mpona bakanga ye bazongaki na papa kisoloke tango bakomi Snockler akangi papa kisoloke le 12 septembre wana papa kisoloke le pa lobi nakotikala te comme l'air balongwaki nkamba fallait basa l'escale na nzundu po balalaki na nzundu papa kisoloke papa Simon Kimbangu ayebisi papa kisoloke le zonga pa ya bandeko na yo na mama bino tour na bino na ekoki te ba yo okanga bino sima papa kisoloke ne voulait pas eza lisolo ye moko abeta amonika papa Simon Kimbangu asali neti asimbi ye na liboko et puis il s'est retrouvé directement dans Kamba et pas maman Moué. Donc ayeba ndenga longwela de nzundu tina niti. O to yoka ke o 3/4 ya biso tozozela po to kamwa yango to kosala so nini yango wana. Asimbi eka na loboko boye kisoloke la limwe il s'est retrouvé chez sa maman. Ne yeko sala ke papa kisoloke le baye ko kangaye na maman Mouilu na papa Dialungana na papa Diangenda le 15 septembre 1921 ensemble na bamfinangai l'air baiko kanga bien famille Simon Kimbangu yete et puis ba secrétaire ne wana qui garde le document de baiko kanga ye bango le 15 tango ba komi na manza ngum avant même basambisa papa Simon Kimbangu basambisa ki papa kisoloke basambisa ki yepona ameka koloba ke tata na ye Azali Osa Makabalukuta, c'est pour les blancs de la bouche de l'enfant ne sorte que la vérité. Il s'attendait que dans l'intimidation, papa qui se loquait dans Wanga, basala que moi, ma piège, ma flatterie, si tu dis ceci à l'âge de 7 ans, nous allons te libérer, toi et ta mère, et tout ça. Ami, non. J'ai vu mon père ressusciter les morts, guérir les malades, faire marcher les paralysés, qu'est-ce que je dis, des handicapés. Dérocher à tout ni papa du soloke. Toi, tu sais différencier quelqu'un qui dort et quelqu'un qui est mort. Ah oui, je sais bien différencier. Mon père a ressuscité les morts. Nakanda wana, Dérocher à Tindagi Soda, a bête à papa du soloke le matin. Abi, gifle-moi cet énergumène et à moi na oyo azako. Papa qui soloke le, yemo ka bête le soda lui, a tali kaka soda wana na misu kaka bo atali. Soda wana ebisi abime, chef, atali pomme à liboko, mais ça c'était un enfant. Comment moi je peux arriver à battre un mineur comme ça? Fais ce que je te dis, sinon je vais te rétrograder de suite. Soda boyaki. Ndena kanda wana, de Rossi a betaki loboko na mesa, en crié, sopanaki, et bakataki séance. Nenge ka bakataki séance. Baïko s'est retrouvé. On a condamné papa Simon Kimbangu dans le 13 octobre comme ça. Balobi, le 14 fois papa Kisoloke a quitté en relégation. Donc papa Kisoloke est le premier relégué de l'église Kimbangu. Donc l'église Nabiso, pour essayer de regarder l'histoire, la première victime de l'église Kimbangu, c'est Kitangulwa. Moi, na maman Nyongwa, ou Azaraki na Mukongo. Le 6 juin 1921. C'est le premier victime. Deuxième victime, Ezali Maman Bonga Thérèse. Tant que Bakangi Bango le 6 juin, papa Simon Kimbangu na maman comment Mikala s'est échappé. De maman Bonga a eu beaucoup en rétention. Bakangi Bango en juin, na août, à côté hôpital, 2 jours après, à Koufi. Donc, deuxième victime. L'église qui banit, ils ont maman Bonga Thérèse. Mais premier relégué, il y a Kenda qui pendant la Kinko, le coup de procès dans le silité, Tatane va condamner dans le thé, et ça n'a pas papa qui soloke. Donc, Tala, Tina, on a toujours l'obéla, pona, papa qui soloke. Nesiko,
tokomi na suka ya kosilisa émission na biso me ndenge tolobaki ezali émission ya Noël tokoyoka nanu mwa mondule oyo na suka ya émission na biso pamba te ezali fête lokwa tolobaki yango topepa mwa mishwa esika tozali tosepela suite ya émission na biso. Je crois le temps que botanga poser biso ma question tokosala yango mercredi prochain toujours sur Papa qui sont lequel de vendredi où les akoya to clôturer et to songeli makambo na biso ya mariage. Bwana na Nzamba botami Douce Noël atata na mama ndenge toza koyoka mwa mondule wana tokozongela plutôt boyilimisa ngai tokozongisa mwa réponse na ndeko na miso moko ye kaka tokorépondre po question na ezali pertinente tokotanga ye kombo te mama wana posaki biso question boye mpo na makambo tolobelaki mpo na paroisse na biso ya Montreuil ke paroisse wana ezali paroisse ya Papa Simon Kimbangu Ngai. D'ailleurs soki okei na paroisse wana slogan na bango ezaka Montreuil oye bana ya Papa Simon Kimbangu Ngai. Donc totikaka koqualifier paroisse wana ke eza ya basongolo eza ya bapakala te eza ya Papa Simon Kimbangu Ngai. Au même titre que toutes les paroisses ba Saint-Ouen ba Saint-Denis ba Blamini. Mais maman wana atuni motuna na likambo etali ba mama ya lobibo paroisse ya Montreuil ezali paroisse na biso moko esika na biso moko ezate ke tokenda ko louer salle moko quelque part mais kuna pa tokenda na contre ba mama na la briche ezali pa tokenda ko louer to futa mais chaque fois que ceux qui ba lobby ba déplacer lo kone comme moi na Montreuil na place na biso moko surtout ba mama ya Saint-Denis pour maman na zaki clair ba lingaka te. La preuve en est que raconte moi ya ba mama utai ko sala dernièrement beaucoup na la briche moi mindondo muke monanaki mukolo sala comme ki na mo hésitation peut-être que ba kapaye mais ba se retrouver qui na Montreuil ba mama ya Saint-Ouen ba mama ya Mlamini ba mama ya Montreuil ata mama moko ya Saint-Denis ayaki ne ba lobi lokola mama oyo azali pe mokonzi ya ba mama azali awa soki akoki kotala likambo wana parce que mama wana alobi réponse oyo bango bapesa ko papa ayebeli biso na la briche o papa ayebela biso na salle moko toluwaka pourquoi eloko wana donc yango mpe ezosala bokabwani ke bato bamona ke les gens trouvent car loko eza paroisse ya babrazavillois on peut pas aller là-bas non kuna na la briche il faut payer. Or ceux qui t'ont rien à montrer, t'ont foutu l'autre côté. Moi, t'ont quoi qu'on fout à kuna. Et puis maman n'a que musika. N'a la zone l'obéza mutuna va pêcher dans lobby. Il se fait aussi que tant que bakende que vous savez l'antinsa ni kuna. Ceux qui passent ici, paroisse na paroisse, et sont une enveloppe na ngou. Bon, si vous lisanga waneza ya nini. Or on croyait que mbongo wana nyo sole ba kosangisa, batindi yango na kamba na compte ya Île-de-France, ba mama ya Île-de-France. Or là tokende kuna mutu na mutu yango basengi ke mama nisoise po kombo ebunga ngalo kwa zaliawa yaza mu kontipe ya ba mama na niveau général kuna atika la kotala likambuwa ngai te ngaya nganite eza mutuna batuni ngai na mama moko e ngai pe na commission donc sikoyo tokomi na suka ya programme na biso ya émission na biso pour la mukolo lelo ne toloba ke prochain rendez-vous sur Papa qui sont locaux, Tokoloba ndenge nini akomelaki na relégation, ndenge nini akotaki classe, ndenge nini asisaki classe. Na émission kolanda na sima, toyeko banda abalaki boni, abotaki boni, pona nini abalaki songolo, abali sou pakalatiki bo tokolobela yango, tokolever be kivo kwana nyonso, donc tozala au rendez-vous, totiki temps, peut-être que mituna mikozala, donc banda lelo vendredi kino mercredi
peut-être ma précision n'est pas que émission na biso zali toteya déjà te que mbote munzila teya mais toteya na biso bino pe boteya mbote munzila pa teya bino sima nango toteya ni nde tokomi na suka ya programme na biso donc toko bondela ndenge ezali momesano na biso tobongama po tobonde. Prions. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles la reine, la puissance et la gloire du siècle au siècle, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Qui que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous de siècle au siècle. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bonne fête. Botika la malamu. Ndeto monani. Na mokolo ya vendredi. Mais tobo sanateke. La paroisse à Montreuil. Le lokil qui est allé na 14h. Oye ba moni ke tozali na temps. Pona kokende. Sanzola kokumisa papa kisoke tokoki kokende. Paroisse ya Blanc-Menil pe tozui sangoke. Bango pe baza kosambelaka. Donc oye tozui temps. Ya ba dimanche. Tokende na ba paroisse wana ezali ya biso. Botika la malamu, tolingi bino mingi.